J'espère que boyebi esika naza. Karine, yo na nga tosuka na tribunal. Yo na nga tosuka na tribunal. Eh, yaya, yo ye poto kuti mabetela masolo ba kaleso ba ibos. Yo, nga nakotaka magasin nga nayebi tio nakokende gauche be nazwa boye nakota be nazwa boye ozoba mpe balata sengle sengle nini oyo okoki kolata yo sengle nini yo karine okolata mobali na yo oyo nga magalo ma mobali na nga kolata te nga magalo mama la star ma chérie yaya yo na nga yo na okang itala karine mokolo na okango na kati ya caleçon okomprendre kobike bato mosusu baa na ndoki biloko oyo ozoya kosalela wana eza bapijama yaya mokolo okango na balabala nakufa na yo nakufa na yo bebe omoi so oke boye na opikle oke boye na pikle oke boye mbila okweya otya biso kraka jour wana nde motema na ngai ekokita mokolo wana motema na ngai ekita nayebi soki nakoyoka motu te ngai na prefere ko okotisa ngai ata na katikati ya makolo me ngai nakoafronte yo nakorepondre kutu karine ndenge aza naza motu kutu na korepondre ye te na mambo etali bakaleso mpo karine alata kaleso ta mutakala karine ayebi mambo ya bilele te nakoexplike ye te mpo aza na innocente deja ye moko aso atali ka fete na ndenge ngana mpe tolataki ye deja message nakorepondre te bebe yo koyebisa biso mambo ya bilamba te okuti biso na bilamba okebenga nga makelo mama na sheke eh, bebe ntina ba heure oyo tala na kota suka nango nabimi na alliance nga nivono te yo ke obenga nga mabe mama mona mongo ifoku olobaki oba lechec lechec eza kote na yo na mama na yo bino bato ye na se yaya eh yaya oh wana mokanda te wana mobali asue te jubido bande kokumisa ye wana babimisi ye mobali oza na ye ke kolala yaya na yo alali wana okoloba te eh? Mais soki mpo bato bayeba ke yo obota ya solo finga Mireille. Non, je voulais quitter. Moi, je n'ai même pas demandé les demandes. Finga Mireille. Wana camarade moko bemaka yo kuta yo koloba mambo nga nalobaka banda obotama na ozwa mibala bato te osisi mibali nyonso to bata poto wana kisasa bafutela ko ndako se papa no akendaki atie masuba akufi ayebaki kobokolo te Mama azalaka naye na poto oyo ayesa so bana poto basalani basomba ndo bo mama na wana gi mokonzi bayaki na poto basalani gi mokonzi ayaki ya barefule ake kisasa bazongisi ye mboka yango mpe ya liboso ayaka wana azalaka na mbongo ayibaka kuna epa e, na nini kuna mpo ayaka poto Ozwi bandeko nyonso to oyibi bango makolo ozwi leki no mwasi wana obomi korepondre nga na makambo ezanga ntina te soki olingi orepondre nga repondre nga mobali ndenge aza na bota na ye bosuki etali nga ne te ozobanga nde mpo bimi ya kofinga ye finga ye ti yango oki osala mabele otie mabele ya minene mpo oyebi ke ye mpe aa nango mpena biboto eh. Esika evi akolala be azwi mabele bakoti na sa motu ya kofinga ye ti mpo yo okoselaki ana makambo obi ana bimaka na evi ndumba kasi yaya mpe ya yo moko mpe abe bando tutane bafese alali na mobali na yo esika ozalaka na mokanda te omona opesi eloko bikende kotiela evi ekende Suisse zwa biloko tie mpe evi ozalaki na mokanda te ayebi baseke me finga ye ti finga ye finga Mira yo ofingaka ana ana nano avanda na yo te ana nano alia na yo te ana ayebi yo te ozofinga ana ya bato ndumba mais secret mpe oyebi te nzambe asalaka makambo moko me moto lokola Mira Mira ayaka na ndako na yo avandaka na ndako na yo ayebi sortie na entrée ayebi histoire oyo ati na z omoi ndenge secret bandi obima eh? Yango bayebisaka bino bakongole moto akoboma yo eza kaka moto azalaka pembeni na bizu ya na ngai yuska yo bande kofinga ana mikolo nyonso to ndumba ndumba mwana wana ayebi ata mba evi abe ayebi ne makambo wana te ana mpe ayebi te ozolatisa evi na makasi sikoyo yaya oyo ya yo Mira bande koya na ndako na yo na ndenge ozobala baosala baprograme makambo moto osalaka na ndenge ozanga mokanda na ndenge basala kopi na ndenge babalisa yo ake alongoli kaleso aboti na evi mwana sala analyse ti yo oyebi osalaka baanalyse nyonso to eleka na réseau sociaux mais sala mpe analyse ya evi soki yo osala te biso sikoyo tosalela yango me bosala ti bateyon bosala analyse ya evi azwi mwasi na ye en plus ifoku na nga aza belge evi akozwa mokanda epa na yo akobénéficie na nini. Wana eloko akopesa na libumu te, wana mukanda te, wana nini. Po evalia il faut senge pa bato. Libala ekofanda ndeni ba obala evi na mbongo ya mokili mobimba. Déclaration na kati ti. Ngelo omoni omoni na vie na osono mbana nga bishu makambo na to bakosala. Mobali faut atiaka mbongo ya ye moko abala mwasi na ye po mobali aremplace mambo ebele. Obi okosala ba analyse ya makambo nyonso tu mais sala pe analyse ti. Oti kutu kosala ba analyse ya bana bato ba shasha nde bakendaki feti. Yo mpe sala sala mpe analyse mobali atie zemi ti aboti mwana yo kofingaka ana ndumba yo kofinga ana ndumba te mpo yo oza mwana ndumba yo mopoza ndumba yo oza kutu moto soutenir ana soki soit disant yo okanisi ke ana oyaka kaka koloba makambo ya bato est ce que ana esi avanda awa abanda oloba sujet makambo na yo ka po kota makambo ya ana na, na nani oyo koloba ngo antake ki fi moko yuma moko impossible neti nga boye naye koloba makambo mpo oyo okoti makambo na ngai yao naye oloba makambo eza na, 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 makambo eza na réseau sociaux oui mais soki osololaka na motu mais soki boswana na motu tokoloba te ye afingaka bato bazoba ilete mpo bapesa ye tableau na craie akomaka nkombo ne moko Karine Mokonzi la baronne bakana ye motu eyebana te akoka te il était tout à fait biloko to basalelaka ye est ce que oyebi mwana mobali oyo azalaka na, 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 na Canada oyo akipelaka ye YouTube oyebi te oyo libala na ekufa est ce que oyebi ke mwana mobali wana kaka na bambongo bango bapesa na makambo asalelaka ye asomba babisi akoma na ye kutu patron asalaka lisu te babisi na ye wana ekoma kubula ye atravaille na échec okomprendre bomoni bafoto wana bobanda omona ya mike mike wana ya bazemi banini mwana mobali wana moto akata babiloko misusu mama ya, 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 ya miye nde atiaka Raisa makambo tolobaka Karine abota te yaya Karine afunda nga na tribunal tosamba mpo nga nakendaki na ekole ya bana na na biloko tu oyebi, oyebi video moko auta kosala bana ne basalaki awa balobi na biso Raisa ke tongi toboma mwana na ye mwana 3 ans toya bacriminel mwana 3 ans oyo mwana bandobela zeso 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 eh, oza nango ifoku ifoku oza nango tindela nga yango nalakisa bato tindela nga est ce que oyebi ke est ce que oyebi ke nga oyebi ke ngai nakenda ti na polisi ya babelge awa epai na biso nakenda ti epai baflama nakenda ti na ekole ya mwana esika mwana atiaka bakaye na ye na basaki Raisa kombo ya kikuli na wana mpe eza te kombo na ye miye papapapapapa ana kombo ya bajuif atikala kobota te kasi nga nayebisa yo toyebi yango magali nga ndo toyebi yango ke yo atikala kobota te mwana na komona ezalaka bebe miya amema zemi ya plastique ya AliExpress atikala kobota te basala ye opération ya mwa ya oyo ya ya babenga yango nini ya ya fibrone balongola plus de 24 kilo omoni lelo lelo bakoma kosala ndeni kala ezalaki so baosala baopération nde tozalaki na bakisasa bapanzi libumu bakebwe Raisa fibrone ya monene bongo babimisaka yango lokola baobotisa tala moto abota na solo na biso bato ya tiktok ya bayoutube ezali Ariashu oui ye soki abotaka mwana solo alingi asala plus que Ariashu esika amelisa mwana potopoto ezala wapi esika bapesaka mwana kilo ezala wapi ezala te eh. Donc ndenge eza boye ye mpe nde eza boye dossier oyo il faut ezonga yango nga nakamwaka ye biso tolobaka na ye ke wi abota te aloba nini zela Raisa il faut ko aloba nini Alobi ni bato bato balobake na bota te bota te bakozala na raison mpo nga nde nazali awa Raisa ndenge yo oza wana nga nazali so moto atie biso tembe tobota na poto te neti nga nabota na, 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 na Brikiman nabota na Brikiman soki nalingi nake sikoyo ti bongo yo omoni te ke ntango ye ake Raisa basérie wana ye akendaka na mobali na mille Bruxelles mpo akende na commune yo omonaka mpe te apenga mpe nakenda nasaka video esika wana oui nayebi ko nayebi ndenge okenda osala video esika wana nayebi na bato mosusu bakenda osala biso bavideo batindela biso ozoyeba ti ah. Biso nyonso tobota na poto meme nga omoni nga Raisa omoni nga nde nazawa naza mama bana misato so naboti lelo ata na otya mwana na nga te mpo papa na olinga te me bocomprendre ke na na bebe na ndako. Oui, oui. Ah, bato bana babebe na ndako bayebanaka. Moto mpe aboti okoyeba ye. Omoni bilongi wana ndenge ebebaki, esala lokola bamaske. Eza ntango akokende kosala zemi, akokende kosala opération. Po fibroide yana ezala lokola moto, oza motu na kati te, bouge. 24 kilo babimisa, tala motu ya mwana. Siko Evi atiela biso video esika Evi azokata, mpo bango bamonta, batya Evi lokola alala kotene. Atiela biso ka video Evi azokata motolo ya mwana. Voilà, na ntango mwana abotamaki, kote Evi amemaki mwana, mpo nga lelo na kotia bafoto na nga ndenge ntango nabotaki Andrea, nde papa bango amemaki ye, ndenge ntango nabota. Atiela biso nyonso tu toboti na poto, atiela biso ntango aboti mwana ndenge ezalaki. Awa na poto, soki ndenge toza boye, toza na bapapa mpe ya bazali so na boti, ata mobali na nga otia elongi te, me akokanga nga foto nde na na hôpital nde nala. En tout cas, Ariachou, bravo mpo oyo oteka tu fi moko mpe aza Brazzaville, oyo auti kobota na tieke mpe na mire na nga, atie ndenge azobota. Nga mokolo na kobota awa, so na boti awa, baleki ya numero 3, nakozwa kutu chambre ya motu te, nakozwa mpenza na chambre ya mobimba. Na ndimi ta futa yango mbongo na chambre mpo naza star. Ata baolakisa mwana te, mais ifo bomona ngai moko motu nasalela bino likambo na boti na makambo na tu nalali na mbeto. Nde natikala kobota te. Nzambe abandi siko kosopa ye, Nzambe abandi kobimisa ye. Parce que pourquoi ye ali kokɔta na bavie ya bato, kolobela bavie ya bato, mibala ya bato, bandoka yango? Biso mpe tokɔta makambo bavie ne na nko. Raisa, eloko ya suka awa na Bruxelles, ngai fo nabunda na Karine na balabala mpo polisi akanga biso na Karine. Voilà. Po batuna bino bowelelaka nini? Mokolo ya tribunal ya Karine, bakongole, bafani ya biso ya bato mpe balingaka ete ngai fo nabunda na Karine na balabala. Nga mo mpe na koya, nga na koya koloba ke biso tolukakamani mpo abotata, kosaka biso. Nga mo mpe na oya. Yaya, ngai na Karine ifo tobunda na balabala. Karine alobi ifo abeta Karine, ifo abeta ngai na balabala. Me nga avantage na ngai ekozala bitumba wana, ekozala babitumba moko panza kobeta yo. Babundi kaka, bakaboli bino. Raisa, ifo kokanga ye mpe ya na kaleso boye, ye azobeta nga. Me oyebi mbila, bitumba ekosala ata 2 minutes te, mbila oza déjà kwei, surtout kaka bakota bagare du Midi wana. Ifo nabunda na ye. Ngai nakolanda mpo ngai nde naza boye, natalaki ka Raisa. Oyebi moninga ya mwasi, ngai nauti voyage, nauta Paris. Nazoya, ntango nabengi baera, baera bayebisi nga baza na restaurant. Nga sikoyo nabimi tout droit. Raisa, so omoni moninga mwasi amoni moto afingaka ye, akimi te, affronte ye, seke yaya na ape ya moto ekoteya. Oui. Yaya, seka ngai, ngai na Karine tobunda na balabala, akoyeba jour na rt biso na ye. Tombilakanga biso na balabala mpo ngai na besoin ya vérité, peuple ana besoin ya vérité. Ye lokola asepeli na malheur ya Chantal, ngai na yaya muni biso epa na biso bato Équateur, ozala makasi, ozala makasi te, il faut affronter moninga, bosimba na nzoto. So moninga tio mosapi na lisu, Karine atiango trop lokola oze na nkombo na nga. Ngai nayebi tumba kaka na balabala mpo na oyoka mpe motu te. Toyoka mutu te. Ye na ngai mpe kende bongo na balabala. Yinda so na yinda so Magali yeso bango bafungola nga na compte wana monene, bafungola nga na compte wana monene. Fokuzana yamba na moto mpo alinga fungola ye. Ezela na allo. Ah. Akobo neti mutu lokola nga, so nazwi telefone ya Karine, na opesa na ngai te. Moto okoa nga na opesa na ngai te. Mama, nayebi soki ntango na oya, ntango na oya, ntango na oya ape moto akosa wana azalaka na mama leki na nga lokuta. Mwana mwasi wana obenga nga ifoku, ifo ezala aza moto Équateur. Nga nazoya na ye boye, ntango na oya, mama, naloba yango, bo retenir yango mpe nalobaka ntango na oya, nga nazali na mosala Nzambe, nabwaki miso, namoni Karine. Motu kutu nazalaki na ye a mosala Nzambe ayebisi nga, ntango kaka amoni Karine na mosika, alobi: "Ish, elombe lelo akoleka te awa, ekozalaka likambo." Nga na ye mpenza boye, tala, omoni motu so abimi na porte ya monene, hotel eza bobiba ya na porte nde tokitaka esika Western Union ezalaki. Kobimi sikoyo, ezali na nzela, na nzela esika bando okende baémission, émission wana, parce que nga mpe si na mata wana epa taximen wana. Yaya, na ye mpe omoni na oya mpe yabe, nazwi bavalise na biloko na bise. Jesus, yo simba yango. Nga sikoyo na bando ya ye sikoyo, ntango amoni nga aosala lokola aosala, aobongisa biloko, nga na ye mpe nayebisi ye: "Mama, pesa nga elamba na nga ozwaki, naza besoin kaka boye." Moto nazalaki ne maga mosala Nzambe oyo nalobaki na kopesa, nalobi nga bi olobaki okopesa te, olobai na nga ke yo oza star, nga nakabelaki yo yaya. Okobeta nga ngambe aza moto makasi bopo nakangaki yo mbama oteke wi motu naluka ye nabeta ye yo. Eh, Raisa Karine akobeta nga na Bruxelles. Tala, nazwa tata na nga na sama maître akobiye, atindaki ye kuna akende akende kotika fleur. Evi ayebisaki, ayebisaki ye vérité ke ngai nabotana mwana na bino te. Bakanga ye micro. Ndenge tooloba boye, tozala so tolamuki na ntongo, okomona ke Karine aye kofinga Ana o Ana abimaka na Evi. Evi ayebi na eloko wana te, kaka mpo afinga Ana. Soki mpe bazuwa na ye basirene ya mai, bango balingaka babonheur ya baninga te. Ya mibale, camarade moko ya mama Kongo ya mwasi boye, oyebi ke kosalela video, aza kofinga meka bana bao bafinga. Est ce que oyebi nde tosola nga na yo? Medi, Medi. Ok, Medi, oyebi nde tosolola no awa, ntango ka Evi awuti Kisasa ye awa, bilamba oyo omonika ya koteka bacaleçon, ntango nga nabalaki, oyebi ke ezalaki bilamba oyo asombaki mpo apesa Evi. Sikoyo ye lokola azala na mokanda te, oyebi moto asombaka bilamba ya Evi, moto asombaka biloko nyonso. Ese oyebi ke elamba oyo ye alataki mokolo ya feti na ye, alataka AliExpress ya robe wana ya molai na sale, moto asomba yango ndeko na ngai ekwa te. Oyebi ke Evi atie zemi mpe aboti mwana, aza kuna na kati ya mire? Nayebi te. Yango nazoloba, nalukaki yo mpo nayebi kozoyeba te. Matisa moziki yaya. Evi aboti, tika nano babiloko mosusu ozosala wana, tika nano kota na makambo. Bebe, na tiki. Oyo eza dossier, napesi yo matière. Ngai navandi, nazotala ndenge toloba be Evi aboti mwana ya mobali, aboti. Eyindi yo. Eh, Evi aboti mwana, mwana wana mobimba ya Evi. Aboti sikoyo na nani? Aboti na Chinois, Chinoise oyo abandaki kokende kosala bacourses na ye, ayaka mpe na nda yo. Mona ete mikolo mona internet awa bazofingafinga moto ya mama Koko aboti mama ko, olandaki te? Nalandi te, ngai nakufeli kaka makambo oyo oyo ezoleka wa Nzambe na ngai, nalandi te bebe. Tika makambo wana, tika makambo. Yo zonga nano na sande na biso. Nde toloba be Eve abota mwana mobali. Eve alongani na Suisse, akoma ovanda na Asi. Mwasi na ye, komona ye Mira, aza moto Équateur. Siko ntango ye andimaki te Chinoise. Chinois siko aza mwa mabele minene boye ko. Nayebi ye te bien, natia ye mpe deya so deux fois na miniature. Oza ya solo? Otiaki ye na nde na bafoto nini oyo alataka libaya? Eh, eh. Ye wana. Alataka maputa mo boye ya bleu boye. Ye wana. Eyindio. Mwasi ya Evi confirme nde baza boye, bazokende kobala mpo oyebi ke Evi aza mokanda te, aza Belge. Baobalana pena, bakepea na communauté ye de bien mpo Evi azwa mpe mokanda wana mpe eza nango mabe te, mpo amobali na ye, ocomprendre ye ndenge aza wana, azwaka na ye nde mobali moko te, asime ameme mpe na commune, batya ye mpo yo yebi kaka. Sikoyo nde toloba bena, apesi oso message mosusu. Bana nyonso to baye poto oyo, Karine atikali kobenga ata mwana moko te. Bana baya na ye, bana baya na ye mibale, kombo na bango komaka. Zwa déjà bic, zwa bic, ozwi matière oyo okotya mbongo na YouTube, zwa bic. Nayebi bebe, lobaka. Mwana moko ya mwasi, nkombo na ye Ester, mwana mosusu nkombo na ye Joli Bebe. Papa na bango abengi bango, azalaka ne awa na Belgique. Eh? Sikoyo oyo ya mobali wana ye kuna na Kisasa oyo azali na deux fois, deux fois déjà na Kisasa. Mama na bango nde Charlotte Mbanga, azopanza ye sango neti na film. On est d'accord? Siko nde toloba boye, Karine abandaki kobima na mobali moko boye na quartier na nga kuna, esika nazala na Paris. Omoni baservete aolata mikolo ti mobali wana amemaki mpe na magasin, na magasin na ngai wana, sere na ngai mpe amema ngai. Mobali yango azali yaya ya soki Revine oyo ya pembe wana, babundaka na ya be oyo ya makambo ya ndako esikoka ya be makambo. Yaya na ye ya mobali ya musicien. Yo loko otiaka na baminati sa mosala ngo kitoko, vanda calme, kosala so bavideo te, mbongo okotia na YouTube yango eye. Na bandeki koluka mpo ka ngai na moto osimbaka dossier oyo. Eh. Babi kombo na ye Olidio, Olidio. Olidio oyo azobenga nini? Azobenga Zukudubi. Eh, Zukudubi akufa ye wana Olidio. Wallahi. Kota kaka wana okozwa ba photo en tout cas nga wana napesi yo napesi yo ba matière ebele zala pe makasi ya kotia dimi. Na otia. Oza pe makasi. Na de grâce. Tia osala de grâce makambo nyonso to ezalaka likambo. Nasi napesi yo ba message ebele napesi yo ke Evi abali. Sikoyo Raissa tuna ye na video na yo. Kofinga oyo ayaka kofinga Anna ndumba omoni ke alingaki alanda Anna alataka ba talon atambolaka omoni ke alataka na talon na maputa abinaka na maputa. Sikoyo ye pe aza na makolo etengama makolo branka makolo mbasu. Azokoka talon te sikoyo moninga ye wana kindumba na ye oyo afingelaka ye mwa jeep ya 50 mille ekoti poto sikoyo ye mosala na ye kolalaka na bana mibala bato ya mike mpo azwaka mai ya mikongo na bango akende kotekelaka musicien. Est ce que oza au courant makambo wana? Makambo wana ya bamai, kozwa bamai ya bana mibala bato ya mike, toyebi yango banda azala na Kisasa ti. Bon, est ce que oyebi ke mibali yango mpe oyo ye ayaka koloba bana poto bazalaka na bambeto mike, oyebi ke mibali wana nyonso tu balalaka na mbeto na ye wana? Toyebi yango très bien, badondi basenti banani nani ti na ye moko evida mpe alali wana bato tutututu te. Me mikala Raissa, mikolo oyo ntango ozotuka Evi, kotuka mwa mingi te, akomisi mingi na biso, oyebi ti? Oui, nayebi déjà, nayebi. Tukaka kote etula na ye makasi. Evi aboti. Soki mpo omoni moye eza te, okomeli ngai na otindela photo déjà. Oza kutu na photo ya mwasi, nayebi ke yo kutu okomisaka esika mpo talaka batelefone biso kota bafoto ebele na koluka yango su wapi lere oyo fo tindela. Nakotindela yo, nazotindela yo photo, photo nani susu awa. Il faut losako. Te Karina wangani dondi neni dondi mobali no makasi bosala makambo ya sali te ti. Bavideo babize ezali.